Ce n'est pas grave. Bandeko oyo boza na besoin ya ko se désabonner, bo se désabonner na bino. Na remerciaka ba abonné na nga nyonso tu oyo bakufa, oyo bakenda, ba abonné na nga fidèle oyo batika biso. En tout cas, ba ami na bino epema na kimia. Bozalaka reconnaissant na Ken ti Nzambe azwa milimo na bino. En tout cas, ba ami na bino epema na kimia. Soki Ken aza na mabe moko oyo asalaki bato, soki Ken aza na nyongo ya bato, bato wana bakokende likolo, Ken akokita. Me soki Ken Mpiana aza kaka ya Nzambe oyo abandi koluka vi na ye malembe malembe malembe, kaka Ken oyo, soki Ken aza kaka Ken oyo ayaka kokolabore na bato, barekonetaka ye mpe te, bapesaka ye mpe eloko te, ba monnaie de singe. Nzambe na